Eza ebele, mais toza mpona bino ndambo ndambo mpona kotalisa cause ya pasi oyo ekoti na mboka na biso, cause oyo bato bazokufa na Est. Na yango topona bino makambo oyo ekosunga bino. Mais livre eza 250 page. Oyo asepeli yango akosiele biso po toyeba ko mettre disposition na ye livre oyo, po toyeba makambo oyo ezalaka kati ya pene biso. Alors awa tolobela visite ya minei ya Nzambe na race noire. Après, na nsima rapport ba ange bapesaki epesa Nzambe kanda, mais pour la troisième fois Nzambe ayebisaka ba ange wana bazonga lisusu na bele ya RDC, esika eza lelo Kinshasa. Ezalaka na mwana moko na nkombo ya Tuma, azalaka ndoyi ya papa na ye. Ntango amonaki trois bato bazotambola bilongi na se mpe bazipika bilamba na bilongi na bango, mpe akamwaki, atunaki bango: "Ndenge nini bozotambola bilongi na se boye mpe bozipiki bilamba na bilongi na bino?" Moko kati na bango alongoli elamba na motu, ayebisi ye: "Toye mpo na papa na yo. Kende koyebisa papa na yo tozoluka ye." Nsima mwana wana akei epai ya papa na ye, ayebisi ye: "Eza na bato misato bazoluka yo, bazipi bilamba na bilongi na bango." Papa wana abangaki mpe azwaki lance pierre na ye, mpo akanisaki ete baza bamiyibi. Ezalaki ba avant midi. Bayebisi papa wana: "Toye epai na yo mpo yo osala alliance na Nzambe. Toyaki liboso epai ya bakoko na yo, kasi baboyaki biso. Soki yo mpe oboyi biso, Nzambe akopunir yo na libota na yo." Parole ebangisaki ye. Asima afukamaki sur place mpe alobaki: "Ndenge nini ngai moto apamba boye, Nzambe atinda bino epai na ngai?" Mpe parole eningisaki Nzambe. Bayebisaki ye makambo oyo ya motuya eyaka na bisika ya pamba. Moto wana azalaka na bokoko mingi te, ayaki kokoma na puissance ya makasi. Bato bakomaki kondimela Nzambe mpo akomaki koteya bato ke Nzambe azali. Mwa ndambo ya bato bandimelaki ye, bayebisi ye aloba na bato ke Nzambe azali mpe Yesu azali. Atunaki bango: "Kati na bino nani Nzambe?" Bango nyonso misato bandimi nzela moko: "Ngai nazali Nzambe." Après bayebisi ye: "Biso toza kaka elilingi ya Nzambe." Nsima ayebisi ye parole oyo alobaka na Filipe ke oyo azali kati na ngai eza Nzambe. Mpe epesaki ye confusion. Ntango ayokaki bongo, afukami, basambelaki ye mpe batielaki ye maboko mpe balobaki na kati ya prière na bango: "Oza motu ya liboso oyo andimeli biso. Tika ozala béni, yo na libota na yo."